Ashimbotala onde baku ya munene papa lelo akuja na swa na lobi na bino aliakala so na lobi na bino boye c'est vrai donc bomoni na saisonné dorade nanga persir ai na tie vraiment matungulu te na tie ndembi ai bouillon kadi na tie matungulu te na tie persir ai na bouillon c'est tout oh makambo nyonso mpo ezalaka naturel telembi basaisonnema cha oyo cha oyo efois ifo mpe botalaka basante na bino na biloko toliaka omoni donc voilà aya mbuma voilà ya poussière te apres ntango ebela na olakisa bino nyaa.